Bonjour et bonsoir, fidèles internautes. Elson TV en direct d'Irlande. Chers internautes, les Lonaye, les Bosonamino Tomegarosola Mouke, Namakambo Oyo. Il fallait qu'il y ait ça depuis le mois de juin. Malheureusement, le temps est un peu compliqué. Makamson Zaï Nangoya Osala. Chers internautes, merci parce que vous aurez temps Hollande Elson TV. Naya Akomi la Kisate. Naya Apeo Koloba Makambo Oyo Zaki na Sanste. Il faut le Makambo Oyo Zana Katia. Na famille na biso na ba couple na biso na ba amitié na tout un tour ya kati environnement na biso n'importe quel kamusoke zali to ya rapona rosola na pesa bino merci vraiment parce que son sabino na zate soking sanga pe bo vous allez informer te alors na ya rapona pesa bino information o ezali obligatoire bato bazala informer nango. Cher internaute, te pesa nzambe merci pour yazo pesa yo nanga souffle. Souffle de vite aux gens ya ofele to futi mongote. Na pesa merci na ba onyo so bazoka ta ya Rolanda. Na répéter na ya ko mila kisate na ya ko pesa ne information ou bien ko sala analyse ya likambo eleki na kati ya communauté congolaise de Kinshasa, communauté congolaise de Brazzaville et communauté angolaise. Aujourd'hui to sur la likambo Italie, communauté congolaise partout en Irlande. Italie congolaise, une communauté congolaise partout peut-être, on peut dire partout en général en Europe. On a beaucoup de gens qui soutiennent bana ou supporter bana en Italie. Auto en anglais back to school, back to education, back to school. Donc mbongo yo mundel o l'état a supporté bana en Italie à classe. Les lots mabe zo kota na kati ya ba foyer ezo uta par rapport à quoi? Oza ba biloko na viva pe na mona et pas ya bandeko na biso. On commence par ba koko, ba papa, ba yaya, ba vieux, ba frère et sœurs, on sont partout autour de bango. Et loko ezo seng ezali nini. Soki ezaki nazala na biango ezalo kuta, boko belanga ki nazalo kuta. Soki ezaki ezaya solo boko na Elson ezaya solo. Mais na kosenga ndeko azuta ko na Elson activité zana facilité ya kokota Olanda information o ezali très important o tozo pesa na kati ya communauté. Nazako luka grand frère nanga weski zengai nazalo luka grand frère nanga grand frère na biso ndeko na biso ya na biso grec kalala nazako luka me na monaki nazako luka numéro na bunsa ki numéro mo grand frère si vous pouvez commander nga numéro na inbox nazala ne problème moko penda esengi sans yo vraiment matro. Alors la yeli boso na binoto sola mukeza linini likambo etali mbongo ya bana o bapesa na mbongo ya bana ya pona kosoma ba livre ba uniforme ba nini tout ça. Tu remarqué comme si ba maman mususu ebele na ba papa mususu ebele mususu ba préférer mbongo so ba pesi yango avant pour to lo ba mbongo ese pesa me déjà. Mais ce total bien en réalité le ko pesa mi ebele ba papa mususu ba maman mususu ba préférer ba bouffer ba lila ba mbongo wana. Azo raisonné qui était na rejoindre mbongo na rejoindre faire du mois ya check benefits yango na refuta yango na resombela bana nini ba livre. Mususu ba bi ke wite mbongo ba pesi ekokite. Alors, responsabilité de Zanini. Ce qui l'État a mis sur mon bon pesi, ce qui 100 €, ce qui 130, ce qui 150. Quand tu as un projet, quand tu as un budget, ma camono et mon privé, si on a un budget à moi, l'État pesi en pour moi. Parce que nous avons préféré mon moi, on a préféré à l'ongolais yango. Mais ce que ça na bateau va salak, on peut dire clair, na bateau va salak, qui a un bon on a utilisé, à sûr. Et 100% que 100%, 90% à cause de ça voilà parce que tant qu'on a un bon salaire, on a facile que nous sommes besoin à moi na l'état pesa qui yango. Mutu so azimbo à moi na bike 8 na zo so chef bénéfice na bango na kozona remplacer. Mais elingo ba ke 8 mbongo ya mwana ozi olieno yango na mbongo chef bénéfice ya mwana permettre que oui ozwa yango o tient on a compte ozi su ya o mo tient on a compte ozi o dépasser yango. Et compréhension au côté de l'homme soit parti Makambouana. Est-ce que la communauté a besoin de Makambouana? La communauté a la possibilité de l'ensemble, de foyer, de couple, et puis de amitié, de camaraderie, de camarade, de mining. Alors, nous avons maman, papa. Ce qui l'État a fait, surtout maman, par exemple. Ce qui est Simbongo, quand on a la papa, on a la papa par rapport à quoi? Pour un maison conseiller ma casse na bateau batikala ba femme seule bateau ba OK oui ba bala bango na l'état ba bango ba femme seule o bien na bangle ba single mother. L'importance ya kozala single mother je crois bi na tuna ngoma Sylvie Matabisi na tuna ngoma Angèle Kabongo babike eza biblique c'est condamnable d'autre part, c'est tout un péché. Alors yo zo talanga ndeko
Et le son type ailleurs parce que nous devons parler, ma cambo est très important surtout. Oh, que danger lingeya. Back to education ou back to school, et zali ba pesa ngopo na bana. Yo préféré aux zango liango. Yo préféré au liango par rapport à quoi? Ce qui est liango, ba que ote mwana nga mwana sakina libumu. Mwana sakile mu, est-ce que so que le musala pour supporter mwana ngo? Que le musala pour que le ba que mwana za yo, mais bano bota mwana ngo, otala ka l'état à supporter. Ce que l'État moni que oui on néglige bana joie botoli bana bien a comme ko landelo ba l'État ba tumisa ngai ba maboma bana bato ba bakolo batamboko ba maboma te ba maboma te yo botaki moi no préféré ce que na moi bana no be moi no botaki otala ka l'État supporter c'est par rapport à quoi et ça les ma wapi to utanga na Kinshasa na Congo Kinshasa to utanga na Congo Brazzaville to utanga na Angola na Luanda ba avion to mataka to yaka ba mbongo to yaka que soto to boti bana ngona poto na mboko to tika ke charge mundela zo charge nango c'était babiloko eza créer ba trouble na kacha fo yangwana nango je m'adresse na mingi na ba femme seule o ba dika ba one parents ata papa o ba botola bana papa maman wa pesa ngo ba papa kolinga soko za ko sala ka gloire à Dieu parce que je suis sûr que oko mbongo na ya salaire soko sala ki mbongo bana ya classe oko mbongo na salaire o dépenser on a ba dépense ya bana ya classe musu sa alma ke vite la kisanga na muso amoni mbongo ye abengi bana boyela nga ba uniforme oyo bosala nga 2 ans passés atala yango soki amoni yango aluka benga mama na biso oyo atonga mama na biso mwasi ya papa na biso Clément Kinsuka po at place na katanaki akende kuna atongela ye mususu abite na ko terre na hotel terre na biso vena biso azaka na Blanchester na ko na vena biso diyo o personne katanaki papa ko tonga ngote ko créer mo zigzag on ati papa elekana ngo mbongo ko mi passe mais mbongo ba pesi mundela pesi soki obiki o ba pesa mbongo yango pe atina te ko kana ngote ndeko na ngai to uti Angola to uti Congo Brazzaville to uti Congo Kinshasa to yaki na combien poto pesa ba kolomboka o bana o to boti to komi ko chake wi bana o to boki nazela back to school back to education vision ya mwana ezate eza limité. C'est ça moi que l'État comme une autorité peine audace qui ont seulement dressé par comme landelo parce que aux a limité l'État sont moi incapable à assumer responsabilité à moi no yoboti. Nga bino na yaka pona remila na répéter na pona remila na na pona pesa information. Ouais ça makamozo passer ce que passer cette fois-ci ba couple monsieur côté na ba problème. Donc même semaine ba pesi mongo trouble koti. Par rapport à quoi? Est-ce na lunga la mituna biso la bino to mituna. Tant que on a posté source ya mbongo na utaka wapi to mona ka social azo pesi mo ko retient na poste social azo pesi mo ko retient na ka bank source pesi mbongo na pesi vanda ngana to yebi yango papa na yebi pesi mbongo na utaka mama na yebi pesi utaka tata moi sube mama le kube noko ube koko abengi ko na poto yebi pesi mbongo na utaka na yo moko mo ala yebi pesi mbongo na utaka to ba ke mbongo ya to ba ke so uti musala ya mbongo pesi uti mbongo parce que na uti na musala ya mbongo mutoki nanga e bongo mbongo ya social le roi tolo ba na ba Blanchester na ba Dublin 15 même na province musu na ba Cork ba Limerick et compréhension continue na Lukan ba tala ba compréhension côté ba Balabrigen ba compréhension côté suite ba mbongo ya bana o même na city wana papa musu mama musu a préféré mbongo bana ya classe azui alien na yango a comme côté na bana go to dali aller chez ton père. Quand tu as pas la bino, mais tout cela bien maman nangai. Tu dois reconstruire vie à bas analogique ou bien tu même bas na désordre. Mon oncle boy à classe, tu vas que 8 gloire à Dieu boy classe peut-être yemo rebelle on est en salle. Que un jour on n'a pas condamné ou t'a punir parce que mon installé choix na ye a décidé le tout le monde va soutenir nango. Mais en réalité mbongo ya bana soki yé yozo penser na mutu ke mbongo bana soki yé ya classe na zongo na utiliser après tant que zongo utiliser o tchake wite à partir ya check benefit tant que zongo na ko tchango to ça ke bana bana tamsu na out bana musu bana classe na out mais azo que na ko somba biloko ya bana ya classe ba kaye ba buku na banini kaka na fin na début na fin ya out ben na début ka le premier to le deux o ezaka madu apesa check benefit. Donc elingo ba ke vite monga mwana osala ngolo côté check bénéfice à mwana polo ngola 4 au 4 mwana montant mo ya beto 70 80 tiens na compte moi tu parce que je dépenser yango
papa to maman aboti bana ye awa ayebi bandeko note mais au préféré osa kewite mbongo apesa back to school back to education back to school ozongo tineli bana bandeko no na Afrique ke oyo tango bilipo na mboko sa muso 20 ans 15 ans 20 ans bana bandeko wana za Kishasa même ndeko ngoya za na Kishasa baza na Brazzaville baza na Luanda nana tinata koli moko yate ya mukia ta parce que peut-être ta pona bana yango ya yo oyo za na poto o l'état zo supporter oyo zo profiter na mbongo o sala ba dépense na yo. C'est la honte, ma blog monsieur Zako Salema. Et compréhension au quota, discussion au quota. Né en somme la minute, ba couple monsieur sur ba kabouani, cela veut dire monsieur le colo, monsieur na se. Da oya côté ta côté na oya tanga côté na kati na cuisine, monsieur mbala moko abimi. Ata ko kata bandembi, ata ko kata kitungulu asi abimi parce que bazo yo kanate parce que mbongo ba pesa ki ya ba jusqu'au papa zo tunango, explication comme ça clarté. Monsieur papa ba pesa ko respectation to zo mbongo nyos tout. La qui s'appelle maman mbongo ke mbongo apesi yango et ya teke so la ki maman ne balongo ki pete na yo ki bo papa balongo te balongo lango te manque ya dialogue et zo sala ke wite bo consommer ba on peut dire bo consommer ba défaut et sur ba souffrance o ça que ba différence ngo zo longo pa na bino ke directement pa ya bana balango biso to balango on peut dire clair que ba solo la kata be école ba solo la ka oh uniforme ya kala oh te uniforme ya sika. Maman quand la bina le sol mbongo te kokina ngote ne changa ba merde te mama obota bana nani ngale to za puku na nyao ya ona lo ba ke wito soki oboti obota mina papa bozana papa bokabo na ye botiki wana bana luka bozana communication c'est cela où il faut faciliter tâche na biloko mususu la ke wite papa ko se sacrifier car matam sur na chemise tam sur 1 mois mais akolinga ke mbongo ya wana pesa ngo pa bana parce que à moi das manière ya yo maman mona na ye maman ba ne bozana yango compréhension bozala nango ezana facilité boya facile ya bozala facilité azana facilité ya ko pesa mbongo en cas que yo zangi mutu muso ya ta ko samene compréhension entre yo na ex na yo parce que boyo kanaka te mais ye na ex ne ba sola très bien o ngane peto bebaka qu'est-ce qui prouve que bangona ye babebana kate na zongeli kamango mbongo ya bana ba pesi pona ba book pona ba livre pona ba uniforme ekoka te to uta na ngana on aéroport Anjili to uta ngana aéroport ya Luanda to uta ngana aéroport ya Mayama na Brazzaville to yaka ni na 1 euro ni na 10 euro ni na 1 kwanza ni na 1 franc congolais de 1 franc congolais mais na 1 zari to yaka nango to ya main vide na ba comme à l'école. Mboka ya ngai na yo Congo Kinshasa, mboka ya ngai na yo Congo Brazzaville, mboka ya ngai na yo Angola epesaka te pona ko aider bana bandeko to boité mais en réalité d'abord babanga nini na bosani mwango paro excusez ngana luka mwango privilège ezala mukolo mbongo mama soko zimbongo wana o te mwana ngo soka le na butu atungise malai papa akimaka na kelo na salon ngam na nyokola na bana wana kangami na bana kana zimbongo na zimbongo wana muso akio zimbongo na c'est une histoire vraie muso akio zimbongo ye abwakeli papa 30 euros ya tikete na monta wote le reste ngana sa bani na bana nzambala la rate akena na monika masala asala transfert dans asala transfert quand nekoza le disait sac à rouge le sac à noir le sac à bleu abwaka aboy pa koya nini moni reçu wana ya monogram ya wesani ekoi batela boy 450 euros atindi ekei papa atali mutu epete en même temps avant que le tire mon on atindi bana papa ke wite go to your dad you gonna give you something après ça papa après ça quelque chose pour ko bagisa na mbongo ya nini na bino nzambala la raté après une semaine pas statement ya banque kwei maman lokola mwana ndinge za mobulu et statement ya bana kwei papa so komola mngana tongo donc soka ata so ponge ibende na komo cheta alarme ayeba na erreur za kewi postman ale kaka ba ko ya fungula be banque statement ata la timonga suka boy na ndenge mama kena ko benda mais akosaki chaque dimanche ko ken église ba pasteur JP Ngwizani ba pasteur Gimu pa pasteur Ogimu Kwayanzo chaque dimanche et pas pasteur Yvon Luki chaque dimanche
et pas évangéliste Papi Adelino. Chaque dimanche, et pas pasteur Valentin Mouchitou. Chaque dimanche, et pas pasteur Jean-Pierre Akemba. Chaque dimanche, et pas apôtre Jean-René Pembele. Chaque dimanche, et pas pasteur Michoumika. Chaque dimanche, et pas évangéliste Dadi Mava. Chaque dimanche, et pas serviteur de Dieu, ou apôtre Willy Kabasele. Oso que nous compétons ou besoin que nous cosa pasteur ou besoin que cosa nzambe. Couple côté mensonge, couple côté hypocrisie, couple côté babilo que belé ben nakati. Et compréhension na couple les akala maman bongo. Na ina faire comprendre ma maman na biso, na papa na biso, ba yaya. Pasteur apôtre Jean-René n'apôtre Lucas Basabi mbongo tout le monde a des sens et ça des mots d'autres personnes des mots parce que biso tu utiliser yango jamais mbongo utiliser mutu donc mutu ça que oui utiliser mbongo et en réalité au kaboni na ex na yo mais na tango ya mbongo lukiye au kaboni na ex na yo attention au kaboni na ex no ba to kabona ka on peut pas dire clair on peut pas refuser ça ba to kabona ka mais en réalité ko lukate tango comme na besoin ya mbongo ndo comme na posa ko luka ex bien papa ya bana wa azali wapi yango na lobaka avant ko kabana mobali il faut être sûr que mobali azo ko s'engager à 100% na charge ya bana yo ce que kozala et kozala ngona momentanément et puis na tama ça wi ngo papa mo na zate ata mama papa papa yango mama bana azala te ngape na mimi ko ngona mimi petro mukanga sali pass na ziki trop ko lamba fufu ko lamba ko saba chips ko saba chicken wings kosa ba spaghetti na ziki trop akoke ko ba mama na bango te ezaka na sens que ko lakisa pe mama na ke mama na ngo atazapa na biso mais mama na yepe azali na ba merci na ba parents o ba papa bazana bana kati bandako bazwaka tango zwa bana bango ko lotika bango pa ba mama na bango na ba merci na ba mama o bazana bana bazwaka tango zwa bana bango tika ba papa et pas papa na bango. Ils allaient façon à rechercher dialogue, façon à causer la facilité à gérer comportement, attitude et puis caractère. Moi, je suis un peu de temps, je suis un peu de temps, vous allez coller entre nous, alors vous allez très bien. Bande konangai. Ce qui n'a le but, ça les passe. Tout ça dans les caméras, mon abana. Et ce où tu as, nous sommes dans la connaître maman avec maman. Beaucoup de choses que mon abana tête, nous sommes candés, et ça qui est 8 heures. Aïe mobile un niveau ya incompréhension nous avons dit papa boso vient de boso na mère ote tika nous avons dit aïe bi moi si na wana to ex na niveau ya incompréhension si ko incompréhension eso makambo ezaka makambo vidité raka que compréhension raka likamotali comme mbongo na ina faire ko résoudre biso nous résoudre ensemble mobile lokuta moi si lokuta. Surtout ça dans moi ceux qui étaient ayana mukanda ya mobile ayana sima mobilité ami na compte ya famille moko azana ba audace belé ata so les que baza ya kato vanda na pesa mbongo te bana na baba na ngana na pesa mbongo na famille te biso ba kongo fo pesa mbongo biso ba luba fo pesa mbongo biso ba ngala fo pesa mbongo biso ba ntale fo pesa mbongo biso ba tetela fo pesa mbongo pona ko bala bana mais ici en Europe obala mwana te. La loi restera toujours pour et contre na muto ko sala mabe. Et ko sala contre muto sala mabe pour na muto ko sala bien. C'est la réalité et la communauté congolaise de Kinshasa, la communauté congolaise de Brazzaville et la communauté angolaise ici en Irlande, to zali ko kenango système zali ke wite luka façon ya ko na dialogue na ex na yo et non ka na bataille ba mbongo. Bandeko ya golu et compréhension mbongo par rapport à quoi pour na back to school bandeko ya corps vous avez compréhension na back to school na back to education par rapport à quoi au Afrique ya na combien oza ko penser na mutu na yo ke wisoko ya ke wi oyo oboti bana musami na ke wi l'état azali na ngao ka mona te parce que mona edaka nango te mona sungaka te d'autres pas mettre ça paraissait ou comme paraisseuse yo moko. L'État azali, l'État ya Congo, l'État ya Angola, l'État ya Congo Brazzaville ya Congo Kinshasa. Soit gouvernement ya président, gouvernement ya Lorenzo, yango nde ya ko supporter bana yo.
Zo gouvernement ya Bruno Chibala yango ndia ko supporter bana. Na ebite premier ministre ya Brazzaville soko moyenani. Yenda ko supporter bana yo. Na baka sentiment na yo ozo yango charge l'état zongo charge. L'état ngo wapi? Poso yo, y a pas problème. Poso yo, y a pas problème. Et ni ko ba ke wi yo mama, luka moyen façon ya dialogue, luka moyen façon ya dialogue na likambo concerné bana na yo. Ya ko solo la kolinga te o ba ke wi te. Musa abike yo. Ah na kena ko enjoy na soki na zongi na hôtel makambo wangu na tcha bénéfice na hôtel maman qu'est-ce qui prouve que soko jour en soko pour moi kuta tcha bénéfice mbongo na eza maman na la réalité est passé na Dublin 15 est passé na Lucan est passé na Balbriggen est passé même na Cork et l'équipe même na Limerick et compréhension le to so ba vieux mususu na ndako azata ko mona pas petit na emoko parce que ba wele compréhension pour na 100 et quelques pour na mbongo na 100 et quelques juste quand mbongo back to school ya back to education. C'est la honte, ça linga passe. Zata na système à batumso bazaka wite alongo voyager na ye asala bide na ye bombi da mbongo na ye. Mais tant alinga voyager alongo limbongo ya bana zo ya bombi a tena bongo na crédit no. Tant zo ta voyage zo ya mbala mota na kitika be akia bimisi yango ye wana bana mulongo na ba shop. Kono somba ba biloko ya bana. Eza passe. Toza na posa makamwa te mama na ngai. Tout ça, papa nangai. Pourquoi ça? Bozala qui bien. Olambi biloko papa allié. Papa bozala qui bien, maman la biloko a servi bovani bozoli ensemble. Taba cheka mbongo ya bana ka pa. Division bala moko. Shouting a lot. Sorry. Alors na osenga na bandeko bo mekana ko to mekana sala analyse na likambo yo. To luka compréhension te sur makamozo passé pour na makamotali ya mbongo ya mbongo ya bana ya classe likambo pe ya ba uniforme bandeko na ngai soki uniforme mwana bien pasu musabi na ko mwana ozalaka ndengwana uniforme na sala azaka chaque année fa pe sala uniforme balo ozalaka bo salinga ke patata na ye yango babi présence ya papa na bana est très important ba maman bazaka tout limité diva ya bana na kosenga na ba mama o bakabwana basina bakabwana mibali na bango bo luka dialogue ata soki mobile na koma na ex azoma mususu luka dialogue parce que coûte que coûte ozana présence ozatu na posa présence ya papa wana yo pe papa luka compréhension dialogue entre na mama bana yo coûte que coûte ozana posa ya mama bana wana. Mais en Europe, où est-ce qu'ils ont maman presque tout et comment intérêt maman comme kaya mbongo. Bo solara bien mettant mbongo bimi ou comme ko vimbana. Ou ko créer papa une compréhension mon cas parce que sur asali ka ba moko na salon, moko na chambre. Moko na chambre ya bana, so que chambre ezate kicha wala la salon bien ezate moko na salon et moko na chambre ya bana, moko na chambre ya bozala la. So balali pembe to moko, mususu apesi moko mususu e moko ngo. Nyonso na kaka likambo ya mbongo. Merci na bandeko zaye connecté ezaki moi flash na betaki likambo concerné mbongo ya bana ya back to school ya back to education. Back to school back to education. Yo na ngai tout Afrique to yaka na ngote to mema ya ngote. Pe mutu mususu bo eskize ngai oya na mboko oyo obota no ka bana babiki bana eza bénédiction. Oui, surtout moi on a bana to zongo comment ko profiter. Tika mi bote na ngai misu bana église baluka bana. To boité. Mais en réalité charge en haut que la nani. Pour que la nani ndiko na ngai. Pona mbongo ya bana. Basolo laka. Na répéter bien, mbongo ngo yo nanga to yipsu se utite. Soko uta na cimetière, soko uta na bakisi ya bato ya bakolomboka oyo, soko uta na mboka yo nanga to yebite. Tambo zo ngo pe sambela nzambe, nzambe, mbongo na ozo ngweza na limite un journal ukangata musala. Ino na kanga makanga na mbongo wana. Chaque bénéfice bana yango komende okangisa ngo osala projet na tia mbongo na zo na somba billet na voyager na kotala ex na ngai. Et na kotala chérie na ngai, na kotala fiancé na ngai. C'est bon. Mais nous autres thèmes côté à bana. Mbongo ya bana, isa ya bana. Ba livre ya bana, ba book, ba uniforme.
soki omoni ke pasuki nzuluki automatiquement yo nde mama moko bapesi wana so oza na moteur oza na bolingo ya mwana yo mpenza mpo oza bolingo ya mwana yo bakisa quelque chose likolo mpo osombela mwana uniforme ya sika osombela bana no balivre oyo basengi na ekole mosusu abi oyo ekole elingi osenga mbongo trop me ndeko na nga tozali na baafrike soki basengi oyo basengi mwa mbongo basengaka yo ozwaka ntango mosusu 150 euro na mois ya ouf osali yango eloko te ozwaka 135 to 140 euro ya bac to school bapesi osalaka eloko te so basengi ba 2 euro ba 5 euro ba 20 euro ba 30 euro nga mpo na nga mbongo wana basenga yango ezalaka sens ya responsabilité notake parent vous devez assumer aussi et non ya kotalela kaka l'état 5% dépôt batiela biso yango ekomaka ke wite okonsome courant mbongo nyonso ya courant bazo oza ozwaka na semaine ozotinda na afrique otinda na afrique so mbongo ekomi 1000 ekomi 2000 ekomi 1500 okoluka 700 oyo gloire ade bachange na bango babimisi maps oke kuna basutenaka nde ya ndeni bakolakisa yo ndeni kokabola bakobenga courant ndeni kokabola kofuta nakende anga suta bata bakoma manevre nini na Angola eza te na Congo Kinshasa eza te na Congo Kinshasa Brazzaville eza te mais pourquoi okoluka omisa balangage mabe mandeko bakolege baza wana baza moko déjeuner nalingi natya bango ma à l'aise te na suki wana tokosola yango susu nabeta yango de long et à large likambo ya back to school ya bongo ya bana mpe back to education bapesa yango mpona esala nini kotala uniforme ya bana te kotala bakaye ya bana ya uniforme ya bana ya kala te ozoya nango mpo luko wana kotonga na maboko oya nango mpo kolepa tere mwa mondele azalaka kotonga kuna otikeli atonga mwana ntango atongi boye akende kasi ozo epasuki ntango baotuna mwana eklase ndenge epasuki ote mwana ngo mwana mabe mwana afundaka ngai afundaka te yo opesi balivre ya kala ozopesi bauniforme ya kala ese nzuluki bauniforme gloire deso azalaka asala uniforme soki otina bamashine mosala yango ntango ezokoma na machine ezonzuluka soki mondele asalaki ewite mbongo uniforme apesa yango mpo na 5 ans nti baki uniforme apesaka mpo na 5 ans me bayiki uniforme ane mpo na une année ese ebebi luka mosusu tiela ye mosusu oyo nazalaki nango tosola ya bino yango wana merci na bino bozalaki kona te merci na mama Sylvie Matabisi on est ensemble merci na Willy Opelela Taïsan Toto Consent Taïsan Toto Japon merci na maître Adou Antonio merci na Mambo de Dublin merci na Justin Lotopana Serra Percy merci na maître Sam Mabala merci aussi na maître Géry Sangola on est ensemble merci na Willy Opelele merci aussi na Aimé Apepone on est ensemble merci na notre sponsor Serge Kodia biso ka musala yango tozopesa bino kala te bozwa likambo ya avocat oyo ya couple oyo ezalaka na elanda ndenge kanga bakangisi baavocat bato na Kinshasa mpona bolingo na bango. Merci na bino la voix d'Irlande, tout est possible votre émission et suivez-nous sur YouTube et le son TV Info ou bien continuez la voix d'Irlande News pour avoir information et actualité na bino. Merci na ba serviteur de Dieu bolo ba yango pe na ba église. Que back to school, back to education eza pour na mbonga ba uniforme ba buku ya bana. Ate soki ezoko katelinga la sécurité para azana droit ko bakisa. Azana droit ko assumer responsabilité à 100% mais l'état a limité. Merci Nabino et écoutons la voix d'Irlande chez le Son TV. Tout est possible à votre émission et nous sommes ensemble et nous restons toujours ensemble chez le Son TV. Merci Nabino. Ciao, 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 ciao.